Bonjour ou bonsoir à tout le monde. Écoutez, pendant la dernière bokolanda vidéo na biso, ya mon colonel lelo en tout cas na pisi no bambote belé. Ah famille bota, ya bino yango wana en tout cas boza la bien. Tozungi poto solo la émission oyo, c'est un bagarre bino tout boye bien j'espère. Asa actrice comédienne na biso congolaise. Asa la maboki en tout cas tango ayoki li solo oyo to alandi émission oyo dadi asalaki en tout cas c'est un bagarre asepel na ngote ayepe ko sa l'émission na koti ke la bino temps vraiment bolanda ba propos na ye maramoni na lobaki na émission na ye en tout cas restez branchés ici nazo tie la bino yango bino pe boyoka lolenge onga na yoka ki donc voilà c'est parti hein to landa c'est un bagarre. Et puis on va se retrouver juste après pour toi analyser émission Nabissu Mokolo na lelo. Donc c'est parti hein avec cette bagarre bien sûr. Mutu maya misu. Mutu na zoba na tant que maman ce que moni problème ozaki na ma casse na bela. Fa ko luka belvi. Ki a koleka na réseaux sociaux le ko ngana moni ma B4 na yango wana. Ça là est fort. Tant on le lit si mutu. O kitisi mutu maya misu. Mutu a nazobi sa o belvi a pandi téléphone. Belvi a pandi téléphone a leli. E sali ngai bien te. Tata na yo a kitisi maya misu. E o bosa ni bola mo nyonso o belvi a sali la yo. Ko yanda mo kilite. Lina o zala bien a batata mo sina yo. Bisi déjà côté moro boye ye ba mo fanatique o e ba linga tata mo sina o belvi baza wana pe pona yo mais tant yo bébé si déjà bi boni moi o bi nengo kaboni déjà succès na yo pour kaboni makambo na yo vi na yo katikati belvi a za vraiment inconsolable. Ah bon? Oui. Oh parce que o yo ndeko ayoki même ngamo na kipaki yango te mais na comprendre que non a za vraiment blessé. Parce que si la boke yi, ma beza nga gana wakakake. Lelo ayo lobi ya belvi. Lelo ayo lobi ya si la te mwana nga yi. Hein? Nazo kabola yo te. Baza batata na yo, bate la bango proteje bango. Te koto atrena bo makoto po koto la msi yon datika yana mama na yibi pete. Yon datika yana mama, yon po koto atrena yana mama, tika yana zala koto yon na yibi. Ti, ye baza moutou, si la baza razo bate. Ok. Eh, ta msi bata kopo mwana apesila lego razo bate, si la baza razo bate. Tant que moi, je suis là, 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 Neko oyo bébé si réputation azali tata mwa sna yo. So to ngi ngato dani ba am ya mama. Yo za mwana na biso. Yo oza na nenge na yo lenge no vana ngona mama Olive. Quel que soit mama yo ke na problème. Obine no so la mama pa ke le kana télévision. Pona nga vraiment tout cas dati na za d'accord na yo te. Je n'ai pas aimé tant que tata na yo na se polité. Total arabola mon pays. Total arabola mon. Babi muntu belvi ta mabena oui. Moi le baron clair azana ba défaut na yé nda pe na za ba défaut na nga on nda pa faza te si ko te mon côté kuna yo ke côté o yo ke on be côté o yo zali on be okumi si côté on ba mona côté ma be côté ba mona wala o ta msupo mama tika na o wana ne bon boling mama tika la kana yé moko bo tika ko séparer ba ce n'est pas bien moi na nga yo ko kota na makabo te tika ba guerre o zala ba mama na yo ba ta mo sina na ba baro lutino na ba papa leki na yo yo ko kota makambo eti. Est-ce que les relations bonnes au bébé si on attend que son bateau non linga yo pas belle vie c'est ma belle vie matinda te ko linga te ba utiliser pour na mbongo mutazi mbo ko nda ko meuto le grand avec les sociétés a ma c'est le roi répond nga bo nga na le kile na ko le kuna nda ko na ko beto nda ko tata tata na yo ma beto so ko nga ko mbo sala ngote na zo le bana na tant que je suis ton père na zo le bana o bendo ma to le ko sala nga na se pe na ngote. Si tu as fait des problèmes avec maman Belvie, au moins le maman Bella. Ok, le qui t'a moi si n'a rien, t'a moi si, t'as le camarade qui n'a pas fait la montée, t'as le canard réseau social. Maman, on y va, il n'a eu ma casse, non, Tony. N'a jamais battu. Et après avoir eu la montée, et après avoir eu la montée, et après avoir eu la montée.
Et on peut protéger un terrain et un mot voisin. Mais un terrain, on peut protéger. C'est là la manière. Et moi, nous avons mis sur le Congolais, les Africains. Tu as dit que la mine intelligence, non sagesse. Je suis venu à Monyango, ma bête, je suis venu à Mwanabaki, à Bombaki. Je suis venu à Bibi. Mais pourquoi tu as dit que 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 tu as Voilà ma team, je crois très bien Bolande réaction il y a comédien Nabiso na combo ya certain bagarre hein le lengue oyo à s'exprimer à cœur ouvert ndeto lobaka. Donc voilà. Non, le baka boye, la justice de Dieu yana, et le bas chancel, mbemba, le bas ngoba de konangai. Tokomi tungi sa matin, justice est zali. Tokomi tungi sa manabi soteo, la justice de Dieu yana. Un jour, yamonde ko bunde la bela. Mais moi na oyo, a tapé pesa ma be ma kasi. Tant sukoyo, sete ma o le bake, so ki azaki na li kambu na bela, il faudra qu'il y a Luka Bela. Maman a biso 7e. Aza ta na solo li kambote na Bela nde mwana wazali. Aza ta na problème mon côté na Bela. Tikanga na biso maman a biso 7e. Ata solo li kambo hein, eza na ngote. Soit disant ba utiliser ye. Mais il faudra qu'il y ait mon copain za la prudente. Aza mwana mukete ki aza mineur te. Asa akola. Parce que y a déjà abandé ko lukanzela pote abandé ko lukango ye moko tina ndenga kila na batirki wana kenda ye moko pona ko lobaka asumo amuketa koli siko ba propos na ye oyia ye nango vis-à-vis ya mokili mo bimba pona bela wana asumo na mukete bande ko nanga boya bolobate ke a mwana muke bolimbi sa ete mwana muki akenda na batata bongote ye alinga challenge batata ezala rate. Donc, ndenge za wana belle vie a boire ki téléphone na ye, le lenge o sete ma o le ba po na yo dati. Ah bon? Donc, yo komiti na niva ko choke bela, dadi yo. Ya, justice an zambe za. Moutou a lobe lo kwa na penza, an zamba pambo la e chancel, o lobi penza ma amba solo. Justice e za, komiti msama te, bela ko ya te pa na opa bundi so na nzoto te. Yako bunso na nzoto te, to tika nyosu na mabo kwa nzambi. Kom yo mouni ke yo danje, problem te, avance, mi mukoleza, paske nyosu tu bande kona nga, to sela kana sena moy oyu, e futa melabi, so kana sena moy oyu. Kaka na sena moy oyu, dadi oyu sali wana, na ebite so kozozo wa kime si koza. Na ndi mina nga ite, papa mouni nini bande kona nga, so ki bela koma ki na niveau. Aza la choke, eza parce que andima kite, moutoulo kwa dati, akoko mana niveau ke, a faire choke ye. Raison pour laquelle elle est li Bela. Bela, elle a tout fait pour mwana si wane. Bela sale, belle pour mwana si wane de bo mwana. Yes! Eza la te ba cash na ya bande ko zwa. Ako epe ko sale pour na bande ko na ye. Mais, azo privilégié dati. Po ye beke, dati papa na ye to salamu salamoko. Na minito papa na ye zate, tika to soutenye mwana oyo. Pe ba conseil ya bela, izala kini ni po na dati. Abande ko tindi kaye, nga la landi version wana. Na landi video wana oyo, bela zo ye bisaye. Ye moko na munoko, na ye moko dati azo lo banini. Merci tata bela, obande ko tinda nga la kene ko tanga. Le long an a zui diplôme nan c'est grâce à toi, Bela. Nyo sona ka Bela zaki moutou ma be. O an a okama batou mousou ma oko manini ba olo banini. Botika, dati, elle a juste dit la vérité. Quelle vérité ou bine bo benga?
na makambo mwana lobi awa verite ngo izane ti place nini suki zelen nango ka te ko ya ko bebi sa credibilité ya moto verite oyo mwana oyo data ko loba awa verite sa place nini ata so la verite na mission ne zate e monani ke ezala ki ba sali ku monte po ba destabiliser komo abela mi ba echoué kaka. Bonjour, yo lobby maman Abino a zolé là, on s'en a belle vie, pardon, hein. Maman Abino, ce qui marâtre na yo, dati. A lobby, bola moi belle, okoutou to ye, ba tabi, mi se on a be mission na ye. Pour te dire que, on est l'autre côté à belle, ou yon a on a réseaux sociaux. Ou ko ya ko bombarde zik sa YouTube, a yon a ngote. Bon, change matière, matière on a ngoza pété. Matière on a ngoza trop léger. Et mon ami qui est bozaki n'a besoin kaka, hein? Bo baby ça n'a filmé na ye, mais bo échoué. Bo bini bozala ka soki bela sali filmé na ye, et que film asike l'inge kota, ne bo yaka na makambo. To ye bimine de bine bo travayaka. To ye bimine de bine bo travayaka. Soki mouto a l'équipe no quelque part fou on di ma ye, bo ye bo félicite ye. Et ça, bino nini écoute, bino combien? En tout cas, c'est un bagarre, merci beaucoup pour na. Hein? En tout cas, c'est l'inga bien mission na oyo. Ce qui va comédien nyos tout beaucoup mina point oyo. C'est un bagarre, comme nango, ma boke yo kouma nanzele bonga. Pour li kamo mou na mou sur a sali dati, c'est pour tous les comédiens, il faut bo sangana bo telemelaye. Pour moi na oza capable, le lenge ou a lobe libela, un jour pe. A ko lobe la comédienne moussousou. A ta comédienne moussousou. Alors, bino bata mabok, il faut bo tele milaye. Bou ya ko lobate ke, elle a dit juste la vérité. Vérité zate. A sa vraiment ingrate. Yes? A sa tena respecte. Quelle vérité vous bozo lobawana? A quelle vérité nan tout na bino mille fo bo ye bisanga? Parce que nga nan mone lo kwa vérité ya yen li bisote. Oh, biso te bolingo kota mbongo na simelo koyo. Ha! Vérité 0%. Mais, na minute o lelando zawana. O tie mabongo na mutuzo loba nini etinda ki ngayi. Bolongo la video wana poto ndima bino ke. Ozaki inonsante makamo wando lobo yeba kite. Ozaki mwana muke. Bolongo la video wana poto ndima bino ti. Bo monta ki ango ko monte. Pourquoi j'ai dit ça bande konanga? Parce que biso tout. Tout ça là na YouTube même nga na yebi ko monter vidéo kitoko soki na yebi ke place oyo muto alobi mabe pona muto ki ngandi je suis obligé à ko kata ngoto kata ka ba parti oyo et ça pesa bien te bato ba yo kango pourquoi Vincent sala kite ki alongola ngo faute ko lobe ça pe a Vincent parce que a tiki ango ele kana kata réseaux sociaux de si longtemps ye moko yebi ke ba parti oyo soki belle vie a yo ki ango e ko toucher ye et qu'on choqueye, mais Vincent comme il a point, y'a qu'on tique les canaux réseaux sociaux, c'est que yopé, ou linga bela te. Bela partie d'aujourd'hui, prends précaution. Et pas ma comédie, nyon, surtout y'a ma boke congolaise. Ya ya. Zala distance, oh yo, son mouna, yo, simba bien te. Pesa y 100 mètres, parce que, t'o comprendre, sou te batouba, mi te mama be makasi. Oui! Ce qui Vincent monnaie que les cambo yo tant bela royo ka se plate fala kata ba parti wana mais il a se plate ka ngobongo pour déstabiliser bela média juste oui nzamba otika bela mukolo moko te bo mitungisa manabino te yaya bela zana nzambe azana nzambe boko bongo la maloba bonzambe zo ganga ye ah. Ndi konga yeba koyemba tene bika kulo ba comprendre. Bonzambe zo ganga yeboko bongola maloba. Eh boko bongola maloba jure za. Otika belvia enjoy vina yena kimeli kambongo ezanini. Ni ngongo anana ngwazwa. Eh. Septième, mundi ngo lobi wana ke mwana on soka meki na yon kitele kuna ke ndo bete bambata na matama wana. Sala ngo penza. Kom yon leki na emisyon soka lingi epe ayape ko repondre. Yo ko repondre te kitele kakuna. Bambata tanta na matama wana kom se alapa. Kom se alapa. Bola muzoba o batu balobara bola muzoba yango to moni yango pa mwana oyo.
Bola muzo ba yango to moni yango pa mwana oyo. Jour yo ba kola yo, est-ce que na vidéo wana to moni ki ata mama kuluto, ata tata mwasi bazala kite? Et lissou maman la bango maratre na bango a confirmé que jour à collation et c'est là qu'Abela Aziza na Marina laba ndeba ya ki fait ta collation à Dati comédien to comédien moko ta ya ki bande konanga suko basunga suba tundenge ni na mokili bande konanga boye sangana na yeba basunga suba tundenge nini bazala su bien na batundenge nini. Eh bande ko bokomela na na yeba ba te tomba lo ba ke muto asa hypocrite balinga ko lo ba ni na yeba te oza na passe muto ya soutenir yo me ko leka ko to benge hypocrite c'est que bino ni boba hypocrite bela na ba kambunyo sto le kana réseaux sociaux ce qui concerne non comédie congolaise bela azala ka wana ce qui ya ko soutenir a soutenir bango a soutenir ya kangela muto motema te. Oui, akangela batu motema te mina okama ka batu nde bafuta ke na monnaie de singe. Mais justice en Zambeza. Jour ezo ko ganga na matoi na bino ko ganga na mingongo na bino. Oui, e ko ganga na mingongo na bino batu ko ba dati. Continue. Continue. Bon suko mwana boye. Ata mama bango maratra sengi bo limbisi. Biso to limbisa e penza. Te mwana of ma. To ko limbisa o sute ya ya. Yo, faut tele manano kende inde, ti place bela zaba filme yo, to moni lo lengo sali emission, to video, o sengi bela pardon mbunzu na mbunzu, nde biso to limbisi yo. So kite, o zalaka ndo zawana. O zalaka ndo zawana. O zapeza mwana mabe makasi. Datu wa mwana mabe, tikanga na yebisa yo, hein? O apeza mwana mabe makasi, hein? Comment on comme la niveau qu'on manquait ba tata ba respect, on manquait aux obenga ka tata bela mais on manquait. On manquait pour na ben na sila. Mais si la peine jour peut qu'on manquait, encore manquement na pas sila que ça score grave. Et que ça la grave le lengue to moni là. Et on la grave. Vraiment changer bizarre les que ça la bien. Et que ça la bien ma casse. Papa non za ki boy te yo ngoya sa la rande na réseaux sociaux. Ya ko to rande ngo sa la ngoneti na nani. Bela na tana o te ma chéri pour votre information. Bela na tana o te bandale na lobi luka batno oyo bo sana ba ngo ba rando. Bela longola na rana yo. Ko banda lelo na tindi le monsieur oyoka. Longola bela na rana yo. Atika bino kala likamba ngo za la rani si la ate. Comme akutana mama na bino a cause so à l'est akutana mama ni mama a cause so à l'est oh té utika ya vivre di et là on y a aussi la raté té na tuni ka mutu ne loko ni na aussi la raté film à Jésus banda et comme atina suka soko ya bino esaka boy esaka abo soko yo lingo défendre mama a bino ya ya salango yo moko na ndenge na yo longo la kombo a bela na ba je na bino na ba aventure na bino wana longola kombo abela ke ne ko défendre na ndenge na yo po mutu pa finga ki mama bino zana ete mutu fingi mama bino zate bazung sila bino ba video akala lobi pa yam so yoka ki to yoka kite kita li susu na emission ba nesko ko défendre mama bien po yoka ki mama finga we finga ma ko lo bate ko yoka kite lobi bazung sa ki ango tu na zaki na na live we ya yam swana azongi saki baba ba mafinga nyoso to le baba pona mama zonga li sous na plateau yako bandele mission comme so popola muto atinda ka batona ba finga mama ni mama so ko sala ngote c'est que yo penza obanga ka bango obanga bango ah bande konanga to ko comprendre makamu sume o te jamais o to ko to ko tika ngo bongo te mono fois sentir que non. Bela muninga na ete. Bela muninga na ote. Ata yo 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 si biso ke. Abando fute la ndako sa $50. Et puis, $50 na kongo eza vrenda ko. Olongo minimize sa $50. Yo na poche yon do mo zano. Zata na $1 yon do zana. So mo zara bi senga senga. To zana nini. Oane loko te ta di. Oane loko te. Oane loko te. Nini kaka. Oane loko te. Oh.
Bella foutu l'anda koutongo. Ata foutu la 150 dollars. Et un problème, tu sais, bande la vie. A sa qui paye moko. Ata foutu l'anda 150 dollars. De sa netinine. Ya onde ko sala e sun tango yo lobi bongo. Bande ko nanga sun zate. Dati, soukou yo ya ki o ebisi biso ke. Ti si ko yo. Bella zala nanda kwa noko na bango to loba. Eh! Ti si ko zala nanda kwa noko na bango. Ah! Wala ta mousse ko choke biso. Mais soukou yo lobi a foutu l'anda ka 150 dollars ya ya. To bete li la patron na maboko. Parce ka zor organize. O comprendre, aza organize. Babandara vina na bongo. Mais minito, kendo tales konda ku ya fanda ka. O comprendre, eh. Nga na tindo kendo tales konda ku ao foute la siko. Pa kongole balaba komplexe bo ndeni. Hmm? Na kongo ndako 150 dollars za ndako ya ya. Ko minimize 150 dollars te. Ko minimize ango te za ndako. Ba para ba fanda pe na bana na kati pe. Ba boko la bana. Ba onda ba ndako 150 dollars za. Yo kwa yo yebisabiso neti nini yango. Kwa yo yebisabiso logo neti nini. Ya ya tala keba. Keba na ona kebiso yo so mil fwa. Keba. Keba. Septième bagar, merci beaucoup. Ah, zamba pambolo septième, soli ki toko. Na mama bo, yata ba si la fe boba ya ba sa la pe ba video hein. Suki si la penza zala na keto a be la tembele toko mono si lo telemi. Oyo gange li peza mtu lo kwa dati. Me o sali angote. Seke bino nyo soka bo andenge moko. Oui. Si la fala ko sali ango. O telemi peza neti. De setema telemi. A lobi na dati. Sako banga. O bino na mine bo waba kome. Di mwa mpuku mwa boe. Mwa na mukie mukie boe. Ayoko lobe la bile. Bino na sipo mo fanzi. Te. Bino bo kofala. Tifo bo telema. Bo teleme la mwa nango. Bo tele mele comme ça banga bino tout ba comédien. Pour ça possible un jour à sala on peut na comédien mususu. Parce que moi na ke mwana a banga até. Ils en dengue na yi. Talaka na na vidéo wana. À propos la ki bela ka até. A touché ki pe nani Sara, a touché ki pe Sara. Kuna loba ke za façon na yi. Ce que bino ba comédien vous ala moko, vous ana bon moko, boya bo pe ki sa mwana oyo. Un jour, abimate, asala sou sorti ou asala kiwana. Mais ce qui bolobi azui, et sa vérité, yo ko bimisa. Quelle vérité? Quelle vérité? Quelle vérité abimisi? Et c'est la vérité, mon côté abela, yo o yo yebi. Ce qu'on y a, ki oyebi, c'est ma vérité, nan to yo katende to banga. Eh, li kambo 150 dollars pour ton information, su nan go bisote. Li kampe ya ko loba ke bela e lo kote, su bisote. Parce que Bella so tonga ne vina ye. Nana komita so linga pe a koma. Ok? Voilà. A ebi sa ki yo teka a millionaire. Yes. Bella tika la roloba te na mokilinke. Nde bo mona angabo na ka millionaire. A zo debouye pe lo kwa ba tutu ba debouye rana vi. Yo siko tango yo rolobe la. Biso ke anani nde sa ebi so nini. E sa ebi so lo kote. Po yo posa ne lo kote. Yo peze echec total o zawana. Ozu pe na noté. Ba nyanga kutu ba luka ko somo na ke lobi lobi ko simba me ya yo to yebite. Luka de nzambe ya ya. Wana long chemin ko ya koko bonga. Me ozo mona mutu ya sa bonga o mone lo kote. En tout cas ba tu musuba na ba courage. Yoku to ane lo kote mo seka mutu da bongi. Eh! Ha! Bande ko langa botika. Botika botika mokili ya mabe. Dans la vie, elle est tout comme ça, ce bolamo. T'es quoi? T'es bon, y'a bisanga, t'es bande de gonanga, t'es yéba. Parce que bolamo, au sel en haut, l'élo, mais l'obi moutarobi, mais c'est l'eau, ingratitude, mon corps. Y'a haut niveau. Si quoi, l'obi, n'y'a tout ça, ce bolamo, t'es bande de gonanga. N'a tout ni qu'à mon tour, n'a pas eu à répondre, ingaï. Pour te comprendre, souté. Moutaro, sel en bolamo, bobo, sananion, sort. Bon la mouta o sabine bo bo ata koutou ba bo sana kango ya ya. Oko bo sana bo la mounyon se me ata moko. Oko bo sana ngote. Moutou a soutenu o pozo a diplôme o bo sana na vinde enini. Moutou a pesa o li patan o kanzalo. Oko bo sana nde enini moutou a bongo. Ha? Moutou o ya ye pe a sunga yo tan o yo zo le la. Piaka. Moutou a soutenu yo ko bo sana mouta bongo nde enini. Wa ko fanda pene miso banda olobi ndengozo loba bongo te woni se ingratitude ba benga ngo
faut changer vie et zandenge on zamba bongsela rabiso biso bata mokito ye bangote. Alors soigner avec tout le monde, oui, faut soigner des relations avec tout le monde. Lelo dati a se porté garante a bébé sa relation ya yena bela pour azwa moral ya sila to a koma kota sila problème ezate mais mokili a compliqué hein. Oh yo zo baby, c'est tant monsieur nda ko bongiselo vilo bi oyebite. Tant monsieur yepe mta ko soutenir yo na vu oyebite. Courage à toi. Donc continue kaka. Mais justice en Zambé yena. Voilà. Tosuki a bande ko ranga tosuki a. Tosuki a bande ko. Donc portez-vous bien. Je vous aime de partout, vous êtes dans le monde entier. Family Bota, basoda makas, nzambalola zanabino, merci pour tout. Donc voilà, tout ce qui si awa, bozala bien. On se retrouve à la prochaine vidéo, à la prochaine occasion. Bah, on peut vous abonner, abonnez-vous gratuitement, vous ne serez pas déçus. Donc voilà, je vous dis au revoir, à très bientôt. Bye. See you next time, ma team. Bye. Mon tout maya misu. Datina zoba na tant que maman ce que moni problème ozaki na ma casse na bela, fa ko luka belvi. Ki akoleka na réseaux sociaux, le konga na moni ma B4 na yango wana. Sala effort. Tant on le lit si mutu. O kiti si mutu maya misu. Mutu na zoba sa belvi a panzi téléphone. Belvi a pendu téléphone à Lely. Et Salina est bien été. Tata n'a eu à Kitama et Missou. Et au bout de la moune, nous avons eu à Belvi à Salina. Quand il y a une mobilité, il y a eu à bien à Batamas Nayo. Mais déjà, côté mon roboyé, il y a eu à mon fanatique, il y a eu à Batamas Nayo. Batamas Nayo, Belvi. Bazawa n'avait pas Nayo. Mais tant que vous avez eu à déjà, vous avez eu boni moi. Nengo kaboni déjà succès na yo po kaboni makambo na yo vi na yo katikati Belvi aza vraiment inconsolable. Ah bon? Oui. Oh. Parce que oyo ndeko ayoki même ngamo na kipaki yango te mais na comprendre que non aza vraiment blessé. Parce que bisika po kei ma beza nga na ngaka kake. Lelo ayo lobi ya Belvi. Lelo ko lobi si la te mwana nga. Hein? Nazo kabola yo te. Baza batata na yo batela bango protéger bango te koto atrena bo makoto po koto msu ndatika na mama na ebi pete sem ndatika na mama o po koto atrena mama tika na za koto na e bien ti ye baza mutu si la baza razo bate ok eh to msu batako mo na pesi la lokola zo ba si la baza zo bate to zo mo ndeke mo za ka bien na mutu oy biko zo mo na ngayo ko singa mutu ali po singa pengati bango na tali video na ye na tali nenga zo loba e sala ki ngai pas mingi. En plus, tant que vous avez un peu de temps, preuve. Tant que vous avez sans preuve, vous avez un peu de temps. Tant que vous avez un peu de temps, vous avez un peu de temps. Vous avez quelque part. C'est notre fille, vous avez un peu de temps. Vous avez une réputation, vous avez un peu de temps. Si vous avez un peu de temps, vous avez un maman. Vous avez un peu de temps. Vous avez un peu de temps. Vous avez un maman. Olive. Quel que soit maman, vous avez un problème. Au milieu de nos sons, la maman, pas que les gars à la télévision. Pour un enfant, en tout cas, d'être d'accord, maïoté, je n'ai pas aimé tant que tata maïo, dans ses politiques. Tout est là, la boule à mon pays. Ah, la meilleure chaîne du moment, Chic Media TV. Abonnons-nous massivement. Chic Media TV. Chaîne qui pour la banalise, Chic Media TV. News, chaîne qui théâtre. Bah filmé, bah soigné, kaka chez Chic Media TV. J'ai na balambo. Olingi ozwa banu ya bien. Na Chic Media TV. Olingi banaliza malonga. Na Chic Media TV. Kuto s'abonner na Chic Media. Na Chic Media TV. Ba théâtre ya banambo kaye. Na Chic Media TV. S'abonner, activer cloche. Na Chic Media TV. Ba actualité ya malonga. Ba film na ya Chic Media TV. Ba émission ya malonga. Oh. Na Chic Media TV. Chic Media TV. Notre chaîne du moment. Chic Media TV. Chaîne qui te porte. Pour tous abonnés. Chic Media.
na chiki media TV. Chiki kidogo. Kuna bagage kidogo. Chiki media TV. Chiki kidogo. Kuto sabone. Kutala bati ya trobya. Chiki kidogo. Kuto sabone. Osawa nyuzu ya bia. Chiki kidogo. Chiki media TV. Chiki kidogo. Chimel swa mesi. Kuna chiki media TV. Chiki media TV. Eza chic. Hein? La meilleure chaîne du moment, Chic Media TV. Abonnons-nous massivement. Chic Media TV. Hmm. Chaîne qui pour la banalise, Chic Media ba TV. News, chaîne qui ba théâtre, ba film, ba actualité, kaka chez Chic Media TV. Chaîne qui t'envoie. Baba news ya bien na Chic Media TV. Olingi banaliza malonga na Chic Media TV. Kutu sabone na Chic Media. Chic Media TV. Ba théâtre ya bana mboka na Chic Media TV. Sabone active cloche na Chic Media TV. Ba actualité ya malonga ba film na ya Chic Media TV. Ba mission ya malonga na Chic Media TV. Chic Media TV. Notre chaîne du moment, Chic Media TV, chaîne qui te coûte aux abonnés, Chic Media TV, Chic Media TV, chaîne qui te coûte aux abonnés, Chic Media TV, Chic Media TV, chaîne qui te coûte aux abonnés, Chic Media TV, pour ça la bâtie est trop bien.